Papa, yo toyeba na zela, zela, toexpliquer makambo yango bien. Ok. Vieux na biso aza capable, aleki na te fazo ba Ferre aza danger. Fally aza danger. Bill Clinton aza danger, mais Paul ba Chipo aza danger. Asala yango te. Oza na image au place waza ba Chipo aza danger. Eza te. Bakoloba yango te parce que na minute oyo baza lokola na kibumbu moko. Bakoloba yango te. Mais nga namona chair de poule batelemisi wana Ferre Gola, ndeko na ngai. Wera so nazoloba na studio chair de poule, voilà comment tu as grandi nanani nanana. Bongo Jos Dena. Aloba nini? Ah? L'album nini? Jos Dena virgule. Eh? Ah ok, vraiment ça. Namona yebise presse loba boye. Ah non, non, qu'est-ce que c'est? Nazo kosele Jos makambo. Dena virgule. Ngai nalobi ne bonga yeba ne virgule yango te. Biso ezali donc c'est-à-dire so olongo omemi ngambo, donc c'est-à-dire nda. Ozomona nde monstre moto aotinda bango ou comment? Mais papa, soki bango bazoleka na TV ke vi azoréagir te, ye moto azotinda te. Pardon? C'est simple. Soki bambano ya mike bazoleka na TV bazochrétien, nga moto azotinda komne waze kwa. Ndenge oyebi, ndenge oyebi Komne monstre te, komne waze kwa. Ndenge So so bofinga nga yi esaka boye, donc ezoloka bafinga. Ezonga mpa nani? Ezongela waze kwa. Donc so bofingi jos oza à l'aise ndenge oloba. Très trop à l'aise même. C'est-à-dire so bofingi nga ke lufu, oui, nga nabetaka na lufu, nabetaka na Matadi, nabetaka na Boma. Sikoyo kolo Cultura mokongo ndibu ke na tata, ozo comprendre? C'est bosala miloloko te, bofinga waze kwa. Nga bazongisanga na Cultura te, Cultura nazalaka. Ti lelo. Nazalaka ya mouvement na nga. Ti lelo. Nga azalaka moto ya liboma ya famille. E bajeune mo baka na famille boye, donc ye omona koya boye Damas ya Jean ya liango, bakolongole te, bakobome te, batikalaka na famille. Mon histoire dans Cultura Pays ne changera pas. Peu importe nyonso oloka asala discours, ça ne changera pas. Mais stratégie bayanongo ya mabe, nga mpona otondisa stade. Te wa tokesima. Oh, te, tozala kaka wana, tozala wana, parce que normalement Mais comment kozala agressivité le Faut tokende ndenge wana, papa. Ok, mabe te. Normal. Oyo eza jeton okeli mutu bien, oyembi noka nzembo. Te, oyo eza jeton te. Oyo nazoyebisa bano bazotinda bango na orchestre na biso Cultura. Toza pena, toza pena, non. La vérité ne choisit pas le camp. Mais yo oza trop intellectuel, oyebi. Te, nazoya te. Oyo ezali bazotinda, sali bazonyokola baleki na ngai. Boka batindi milimo yo kila loba na chose kuna, ozoloba nete poani milimo loba na yo ezosala bien, azoyebana mwa batindi jo oyo mosu akangaka basuki banwani wana kende loba nakoyede bango bayebana, ezokazwa bien. Awa ezokazwa bien po bien, ezosala na effort te mpo bango bayebana. Sika bafingaka ntanga unité de mesure mpo basala nini? Bayebana, unité de mesure. Naa na bango kaka boye, naa na bango kaka boye, naza na bango boye. Bazwaki temps, bazwaki temps. Biso nyonso toyebi histoire ya grand prêtre mibale wana, c'est-à-dire Wazekwa na Koffi Olomide. Il y a des gens qui sont morts na kati ya conflit wana. Biso bazalaki traumatisé, papa. Na Cultura nzembo ya Koffi ebetaka te. Bano bazotya makele, bayebi yango. Viera mwana problème te, moto ana problème ya vieux na biso. Nani? Vieux na biso ko Wazeko. On a parlé, tobaki ne vieux tosepeli te. Ta mosusu bato bakokanisa nga moko, tobaki ne vieux tosepeli. Na banani bosepeli te? Bamusicien oyo tu, bon, bamosusu bana bango bainnocent, mais bambiaka pena basteden bagesa, tosepela baeclip, baeclip tosepela te. Tosepela te. Tosepela te. Simple asepela te. Papa, nazokosela moto makambo. Asepela te. Nazokosela moto makambo te awa. Nazokosela moto makambo te. Na Wazekwa na hypocrisie. Papa, ngai etalinga te, ngai nakosela makambo te. Tosepela te. Ngai soki nazoyeba, ngai nazoloba parce que vieux na biso a souffert na conflit wana. Nayebi te so aza kokosa biso na bandeli, nayebi te so aza kokosa biso. Nous, on a été traumatisé. Nzembo ya Koffi ebetaka ti, nayebi te so na minute oyo mpe akomokola banzembo ya Koffi parce qu'il est devenu son meilleur ami. Mais ye aza kulutu na biso, mpasi na ye ezala esengo na biso te. Mpasi na ye ekozala esengo na biso te. Toyebi nde Koffi asuka na bato. Mais ngai nayaki kasi mpasi ezobima, nasisa yango te. Motali bo baliaka na fulu, bango na tata na bango baliaka na fulu. Donc bajos, bagesak, bagabana, ozo comprendre, na lisusu baono bakende mpe moto aliboma, baolia na fulu, bango na tata na bango. Bizarrement, biso okanisa ye esuka na papa na biso ye mosiko, donc aye so na fulu, donc ye azolia te, donc ye akoti mpena na fulu. Wana koti na fulu wana. Kasi papa na biso. Papa mnongo Wazekwa. Donc na logique, mobali mpena kwa, donc oyo mwana mwasi te, oyo mpena botala boye mwana mwasi te. C'est biso na Cultura toriska bavie oyo bino boriske te. Bino boye era bien. Banani? Bo bato bafinga nga, baye ere Wazekwa apesaka mwa ticket, bayera bien. Eboyo ozwa te, papa. Seri na biso. Ata mokendi. Il fallait mwa 10 ans mpo bando ozwa ticket, ozwi yango. Ebonga vio mata tika nani? Mais papa, kotoka ti toko. Tokotoko nabimisa basecret mosusu, tokotoko tosala befort ya befort ya befort ya befort. Ferre Gola maison mère, Jos na Cultura Pays Vie, Fally Ipupa Quartier Latin, Jos Diena. Ah papa, ondima te na place monstre atiaka yo. Atiaki nga te, na mitiaki yo. Na orchestre na yo te. Oui, orchestre na yo, toa batravailleur na mitiaki, nasalaki effort mpo nazala wana. Oui, soki apesaki nga vocal te, apesaki nga vocal te, nasalaki effort, papa. Ebo moto akomaka nzembo mpona vocal? Enga mpe nakomaka nzembo, apashe apashe, nga nakoma te. Wana ya monstre d'amour. Biso mibale oyo, ye moko te. Miziki wana ya nga, guitare nga, café tene cimanga nga. Ya sudden play. Ah? Ya sudden play na culture. Tika sada vana na yeko. Ye mo te senga. Café tene cimanga ya ngai, moko na nga eza nzembo na nga, batya bavocal nga kuna, permettre bato te, neuf vocal eyebana ndeni yoka via fulaka bato, neuf vocal, nzembo ya motu, donc otuni te, neuf vocal eyebana ndeni nzembo nanga café. Yo oza mwana papa. Donc mpona Marie Paul bokoka na mitu, mais mpona stratégie eza nga te. Mpona yo oza mwana papa. Donc soutien na yo mpona stade de martyr ya monstre? Nakosoutenir ndeni so bana bana wana, nakosoutenir ndeni so bana mike baomanke nga, nga aza lokwa Russie. C'est-à-dire? Oyo ozosola neti na Poutine, Poutine baomena. Poutine sele yo. Te, oyo soko Poutine na de vrai bazomenace na bapays, baomenace na bapays. Non, les chiens ne font pas les chats. Mambo na osala, baforme nga nango, c'est-à-dire makambo na osala ekonyokola mwa waze kwa, mais eboma ye te. Pardon? Makambo nazoloba ekonyokola waze kwa, mais ekoboma ye te. Nasali bato eloko te, papa. Te, okende okende mo mbangu mpe mo mabe te. Te, j'ai insulté personne. J'ai mon groupe là, babilongo ozomona oyo, moto aina aza te, bango nyonso baza bana ba 10 ans epa na nga, moto aina naza. Sono koma nini ekomi culture PV? Kasi culture moto ebanditi, cedi batindi garçon mo baka na basuki na ye mo banwani bani bani chrétien jos ndoko basali erreur, mikongo mosusu etotaka mabele te. Wana chance elisi olobenga. En tout cas kombo ekimi. Pardon? Kombo ekimi, bato balimbisanga, cedi batindi bato kenda loba sala, soko basali erreur bazofinga nzoka bango balokazanga naza moto abonobo, nzoka na mokongo nde mona waze kua nabimisa bamawa. Namoni vie nanga nalati veste bien, bagan abina na ye mpe sindi abwaka sadi azobina, sindi azobwaka makasi. Pourquoi? Parce que eza garçon moko mene eladi miyembe, abetaka mpe baconcert na nzili, waze kwaya te, waze kwaya te, mais ake mbangu na millionnaire, nayebi te mpo nakoma millionnaire bien ndeni, mais na nzili awa aya te, asutena te, asuteni na mosika, mais asindi mpena nongo via ye, nayebi te asindi asala nini, limisanga ntango akomba sera bato, nayebi te asala nini na culture vie mpena mati mpena bien veste gant azobina. Camarade invitaki eza mabe te, Koffi Olomide basali opire mama na chanson oyo yo mpe obike nzembo mena, bazwi mayele tu batie nde bato ya mayele basangani, ntango invité mpe eza problème. Te, eza problème. Oh. Balobi ya sike ye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatnet Congo TV. Otunanga nini? Macopine nde omoni kaka ndoso abona na nzoto ya ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko batini afuta ko ata chambre te. Na compte o se distraire na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilm, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que vous avez déçu. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a le rouge ting ting, to s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, suprême, yo nde makambo. Bon, mona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba, na biloko ya bien, kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Au moment na droite, bakomi na anglais souscrire. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki musafini na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nathan aéroport. Ou non, tu voyages comment? Tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Bonjour Kinshasa, bonjour Brazzaville, bonjour Likasi, Kolwezi, bonjour aux États-Unis, la France et bonjour à toute personne qui aime cette émission à Capella. Et c'est le Moukoko, je suis là avec qui Joss Diena, Tony Blair, Yana Bango. Donc, et merci à Patrick Baba, merci Gloire Kiamouni, et merci à Dani Mosengo de tous les temps, et merci à toute personne qui m'appelle de Brazzaville, j'insiste, Poto Poto, Gamboma, Mongali, Wenze, plateau de 15 ans, on a une émission à Capella, et Lelo Apsi Télévision, la Net Congo, télé pas à Joss Diena, Tony Blair, et Toyora, Nini Oyo Boutina, Naswana Joss Diena, dès son vivant, aloba, tobona biso azalaki Joss akufa azalaki grand chanteur, Joss azalaki azalaki danger. Lelo Joss Diena azoloba na bino bato bolingaka public na ye, baamoureux ya bonne musique, boyoka ba nini oyo Joss abomaki mpona bino. Donc rapidement, je fais la réception trop importante à Joss Diena et na pesi ye. Bonjour Joss Diena. Bonjour Célé, bonjour Célé mon ami, comment tu vas? Oui, je vais bien, bonne santé. Bon, tout doucement, donc nous travaillons de côté du son. Ah, nous avons bilanga zolo na quoi, zolo très bien. Il va très bien. Boni Istanbul, Boni Kinshasa. Oh, Istanbul kitoko, donc nzala na ngai makasi dans nazoya. Na Istanbul nazoya kala mingi te, donc voilà balimbisanga. Donc nzala na nga vraiment za makasi na Istanbul. Na Istanbul on a voix nini? Ah ouais. On a voix na mbongo te, just dire boye boye. Nazo bato. Ah, kolanda te, kolanda te. Ah, non, ça de moni ngai. Ngazo wa Russie. C'est-à-dire? Ngalo oh oh so na Poutine. Poutine ba mena. Poutine c'est le. Ah. Te osiko Poutine na de vrai. Bazo menacer na ba pays. Poutine dola. Eh ba menacer na ba pays. Non. Kolanda te biso toza bato oyo tosekaka bato bazangi te. Mais toza lokola ba mobange. Na ndaka mobange, TV pe elobaka, radio pe elobaka. Nini olingi oloba mwa moke? Te, sali biso toza mama kozala baba mais mwana aza baba te. Oza trop wazekwa ndenge nini? Naza kopona te. Okendaka na ba faible. Papa, les chiens ne font pas les chats. Mambo na osala ba former nga nango. C'est-à-dire mambo na osala. Ekonyokola mwa wazekwa, mais eboma ye te. Pardon? Makambo nazoloba. Ekonyokola wazekwa, mais eboma ye te. Oyebi ke oyo mwana ye. Les chiens ne font pas les chats. Ok, merci beaucoup. Les chiens ne font pas les chats. Ah non. Non, tu vois, Marie Demis na Kamwe. Pour quand on parle. Eh, beta, beta, moi, ah, zela tete, to koloba te. Beta, beta, moi, beta, moi, mokeko. Ok. Eh, Nzambe, bailo kanto. Eh, force de caractère, non, ça va venir manzembo. Mama, oh, le 14 boya, vendredi à la même ligne. Gérard Basilwa. Ndimbola ye mama, ngai Diena nalanga makambo. Abonamema nayebi te o, bakofinga ntina san nakomi komesana nango. Lokola sodo yo akendaka ekila, lokola masasi emesana. Utakala, utakala, natuni utakala, mokili yango yebanda. Na masumu lelo kotebi. Oh, Gérard Basilwa. Emanu, banani balingi balekisela ngai ntango mpo na nga ntango ezali plaisir. Bakofinga bakotonga mpo na boma nzoto, nga nzoto eza se moko. Mokolo liwa ekoya nayebi te o, nalengela mwa ntango Nzambe apesi nga natuni ye, nga natuni, natuni bato ya mboka, nga natuni manda chante, natuni bende sone o, nga natuni apocalypse ya Jean Mapema, natuni Shai Ngenge, nga nabeleli shokoro, esona me repose mpe, wana nde bakulutu na ngai ya Njambwe. Iyo, iyo, mambo mingi, ela, mongu naza pembeni, mosika, mosika, akolia lokola mpuku, mabe bakosala na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge, mpona nzela oyo okotambola. Oki chorale oyo baye lokanto le 14. Ah, vous avez voulu le feu, vous aurez le feu. Ça va bien. Yeah. Oyo eza jeton obwakeli mutu bien oyembi noka nzembo. Te oyo eza jeton te, oyo nazoyebisa bana oyo bazotinda bango na orchestre na biso cultura. Toza pena, toza pena non. La vérité ne choisit pas le camp. Mais yo yo oza trop intellectuel oyebi. Te nazoya te, oyo ezali bazotinda, bazonyokola baleki na ngai. Boka batindi milimo yo. Kila loba na jos kuna ozoloba nete pwani milimo loba na yo ezosala bien azoyebana mwa batindi jo oyo mosu akangaka basuki banwani wana omaisegele loba nakoyede bango bayebana ezokazwa bien awa ezokazwa bien mpo bien azosala na effort te mpo bango bayebana sika bafingaka ntanga unité de mesure mpo basala nini bayebana unité de mesure naa na bango kaka boye naa na bango kaka boye naza na bango boye milimo peti na ngai ya comprendre peti na ngai nakosala ye eloko te ye si nalimbisi eboyi obetaka na balufu wana kasi orchestre oyo bazobeta eza ya mokongo ti wazekwa ndibukena soso bofinga nga esalaka boye ezongela wazekwa donc so bofingi jos trop à l'aise même c'est-à-dire so bofingi nga ke lufu wi nga nabetaka na lufu nabetaka na matadi nabetaka na boma sikoyo kolo kiltira mokongo ndibu ke na tata ozo comprendre seli bosala miloloko te bofinga wazeko boyebi ye te azobule azobule mpo mingi baza wana basala yango mpo eza forcing mais mokolo bakozala te na orchestre niveau bakosabola vie yango bobombelaka bango image oyo mokolo bokolongwa cultura bokontinue kokumisa wazeko bofinga wazeko ti mpo sikoyo aza angelu ti mokolo longwa ah, kutu kutu naboyi bopesanga raison ngai problème na ngai ezali moko problème na ngai ezali elobi ozoloba ko onikoma na yo te nga problème na ngai ezali moko problème na ngai ezali ezali na kati ya ya lingomba nyonso ezalaka na bato basimba potopoto bagénéraux bazalaka nga na peut-être les premiers te mpo baviki bazali bavavason bali bastenfort eyilo bali badudu cheke beme de la mbunda minimum de respect nasali bato eloko te papa te okende okende mwa mbangu mpe mwa mabe te J'ai insulté personne. J'ai mon groupe là. Babilongo ozomona oyo moto ya inana aza te. Bango nyonso baza boye ba 10 ans epa na nga. Moto ya inana aza te. Sono koma nini ekomi Na boye culture PV. Kasi culture moto ebandi ti. C'est batindi garçon mo baka na basuki na ye mo banwani bani bani Christian Jos ndoko basali erreur. Mikongo mosusu tozala mabele te. Wana chance elisi olo obenga. En tout cas kombo ekimi. Pardon? Kombo ekimi. Bato balimbisanga. C'est batindi bato kenda loba sala soko basali erreur bazofinga nzoka bango balokanisa nga naza naza moto ya bonobo nzoka na mokongo nde mona wazekwa donc baofinga biso na wazekwa ozomona mabe ye baofinga biso mibale na yo abafinga biso mibale na yo ntango mosusu erreur c'est-à-dire faut bochanger stratégie. So quoi pozwi nazo comprendre te lo qu'est-ce qui se passe entre no wazi culture PV ezongisaka kitoko na kimia ozwi mpe vocal na kamwaki nga bazongisanga na culture te culture nazalaka ti lelo nazalaka ya mouvement na nga ti lelo nga azalaka moto ya liboma ya famille ye bajeune mo baka na famille boye donc ye omona koya boye damas ya jean ya liango bakolongole te bakobome te batikalaka na famille mon histoire dans Cultura Pays ne changera pas. Okay. Peu importe mon sur le cas la discours ça ne changera pas. Mais stratégie ba non ya mabe. Ngap na otonza stade. Te wa to kesi ma. Oh, te to zala wana. To zala wana. Parce que normalement Mais comment cause la agressivité les Faut que ndenge wana papa. OK ma bête. Normalement. Zela pardon. Jacques Mokwa la nanga bien. Hein, Jacques Mokwa la nanga bien bonheur lui la nanga bien. Normalement fallait tout ça la stratégie ya kolobela stade. Qu'est-ce que moi j'ai à voir dans stade des martyrs? C'est mais normal. Nasi sanga tam na otondisa ngo. Moi j'ai vu grand prêtre moyen Marie-Paul. Alobi awa wazekwa boye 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 boye. Aucun alors aucun musicien qui répondre Marie-Paul. Ils sont prêts à me répondre pour rien. Alors que Marie-Paul autour de maman il n'y a même pas une semaine. Allez-y, allez-y attaquer Marie-Paul. Mais est-ce que pour na yo, oza mwana papa. Donc pour Marie-Paul, pour qu'on a mis mais pour la stratégie ezanga te. Pour na yo oza mwana papa. Eh, donc soutien na yo pour na stade de martyr ya monstre. Na soutenir ndeni so bana bana mike. Na soutenir ndeni so bana mike ba mankenga. Il manque de respect mais est-ce que ça n'a rapport? Viens na biso alobaki boye. Réputation. Ya nde mona lamba pembe te. Na biso na bosali phrase. Po lamba pembe so ebebi. Oniki na te. Mais réputation. Abela la police. Ozo comprendre? Asiko tosala nini nga mpe na bano funda bango na la police puisque nga nazali généraux ya culture parmi. Oui. Si, si, si. Donc minimum nga namonaka na bawenge tokende tozali namonaka na wenge mpe hermo babebanaka basele yo ba Bill Clinton bana mwa limite. Okay. Biso eza bongo te. Biso eza bongo, c'est biso ezali donc c'est so olongo omemi ngambo donc c'est nda. Ozomona nde monstre moto aotinda bango ou comment? Mais papa, soki bango bazoleka na TV ke vie azo réagir te, ye moto azotinda te. Pardon? C'est simple. Soki bambano ya mike bazoleka na TV bazochrétien nga, moto azotinda comme ne waze quoi. Comme ne monstre te, comme ne waze quoi. Ndenge oyebi bana Angelo, akosala biloko ndenge wana. Papa, yoka réponse. Nga na longo na ke na quartier latin. OK? Traître. Siko est grave azoyambala mpe na kofi est grave sadi alati veste gamba nini sisa sisa pasi eza lisumu te ezaka makambo ezaka na nzoto ya moto pasi eza lisumu te ezaka makambo ezaka na nzoto ya moto soki obotami na vie na yo ozala na bisengo ozala mpe na mawa yoka nabimisa bamawa namoni vie nanga mpe nalati veste bien bagan abina na ye mpe sindi abwaka sadi azobina sindi azobwaka makasi pourquoi? Parce que eza garçon moko mene eladi miyembe abetaka mpe baconcert na nzili waze kwaya te, waze kwaya te nake mbangu na millionnaire nayebi te mpo nakomba millionnaire bien ndeni mais na nzili awa aya te, asutena te, asuteni na mosika mais asindi mpena nongo via ye. Nayebi te asindi asala nini limisanga ntango akomba sera bato, nayebi te asala nini na cultura vie mpena mati mpena bien veste gant azobina. Camarade invitaki eza mabe te. Koffi Olomide basali opire mama na chanson oyo yo mpe obike nzembo mena bazwi mayele tu batie nde bato ya mayele basangani. Ntango invité mpe eza problème. Te, eza problème. Oh, problème yango ezali, problème yango ezali ko problème yango ezali fallait basukaka na kicamarade. Au pire fallait ata 10 ans. Frère, il y a des gens qui sont morts pour ça, non? Conflit ya Koffi na yo olingi basola te. Nde basolaki batie pe c'est bon. Papa, oyebi ke président moko ya États-Unis akenda na Corée du Nord. Corée du Nord officiellement na États-Unis baka bamasta te, mais Donald Trump akenda, bakutani po asolisa comment on appelle président ya Corée du Nord na Corée du Sud. Esuki nango wana ti est ce que ye Donald Trump azalaki obligé bandokende alalaka kuna bani bani? Tabule mpe na Franco baza kosola te. Basala ngungi ti. Bazwaki temps te. Basala ngungi. Papa, balembe, bazwaki temps, bazwaki temps. Biso nyonso toyebi histoire ya grand prêtre mibale wana, c'est à dire Wazekwa na Koffi Olomide. Il y a des gens qui sont morts na kati ya conflit wana. Biso bazalaki traumatisé, papa. Na culture nzembo ya Koffi ebetaka te. Bana oyo bazotya makele bayebi yango. Nayesa bango kombo tozobenga Koffi te, naloba te, naozela wana satan de wana satan de. Sikoyo kaka boye mpongo nazomona na désolé, peut-être nazo se tromper. Oui, na moto babaka il y a que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Ba peut-être nazo se tromper. OK, nga na mwana nga intérêt te ya nini na bango, po intérêt ya bango mibale eza plus mbongo. Intérêt na bango mibale na bandeli eza nango kaka plus mbongo. Nasilisa, c'est-à-dire bakoya kobenganaka, basoli, c'est bon. Po JB na Wera mpe basola. Basolaka. Ba disque na bango ebima te, basala te ti lelo. Donc bakotika na bango bamasta et puis c'est bon. Amise mbongo bakosala na bango. So moto amise bongo, oyebi jo moko boye grevi futila. Zola mbwa amisa te. Ah ok, nayoki kaka na yo. Amisa te. Nayoki kaka na yo. Sikoyo bango viera mwana problème te, moto ana problème ya vie na biso. Nani? Vie na biso ko wazeko. On a parlé, tobaki ne vie tosepeli te. Ta mosusu bato bakokanisa nga moko, tobaki ne vie tosepeli. Na banani bosepela te? Bamusicien oyo to bon, bamosusu bana bango bainnocent, mais bambiaka mpena basteden bagesa tosepela baeclipse, baeclipse tosepela te. Tosepela te. Tosepela te. Simple asepela te. Papa, nazokosela moto makambo. Asepela te. Nazokosela moto makambo te awa. Nazokosela moto makambo te. Na wasekwa na hypocrisie. Papa, ngai etalinga te, ngai nakosela makambo te. Tosepela te, ngai soki nazoyeba ngai nazoloba parce que vie na biso a souffert na conflit wana. Nayebi te so aza kokosa biso na bandeli, nayebi te so aza kokosa biso. Nous, on a été traumatisé. Nzembo ya Koffi ebetaka ti nayebi te so na minute oyo mpe akomokola banzembo ya Koffi parce qu'il est devenu son meilleur ami. Mais ye aza kulutu na biso, mpasi na ye ezala esengo na biso te. Mpasi na ye ekozala esengo na biso te. Toyebi nde Koffi asuka na bato. Mais ngai nayaki kasi mpasi ezobima, nasisa yango te. Motalibo baliaka na fulu, bango na tata na bango baliaka na fulu. Donc bajos, bagesak, bagabana, ozo comprendre na lisusu baono bakende mpe moto aliboma baolia na fulu, bango na tata na bango. Bizarrement biso okanzaki esuka na papa na biso ye mosiko. Donc aye so na fulu, donc ye azolia te, donc ye akoti mpena na fulu. Wana koti na fulu wana. Kasi papa na biso. Papa mnongo wase quoi. Donc na logique, donc na logique non ndima bato bazwa kofinga nga bêtement là, normalement faut basengaka pardon. Nani? Ke place okendaki ezalaki fulu te, puisque père na komo embrasser Koffi. Tu vois là où ça fait mal? Puisque père azo embrasser Koffi, normalement faut baloba basenga pardon. Simon Kimbango, papa Simon Kimbango, baréhabilitaki après 30 ans, bakanga aza Aza le plus ancien prisonnier dans le monde, asala 30 ans. C'est-à-dire condamné, asala mabe banini. Tant baye comprendre que asala mabe te ba réhabiliter, nga pe bo réhabiliter nga ti. En fait, eloko tozosonela aye comme soki ba réhabilitation. Faut baloba na nga ke non, ah number one, Jos Dieu na Tony Blair, te osaki mabe te, Koffi aza danger. Wana natiki makambo. Ebanda makambo tsak tsak tsak, question mosusu ya nini toleka. Tete maboko pardon. Banda mpe ozonga cultura okimi yango lisusu ozobeta baconcert mwa mingi. Nakotizelanga, nakotikala kokima yango te. Mais na badire na nasilisa, nakotikala kokima yango te. Bolingo na ngo na cultura eza tellement osala bolingo na cultura na molo boyo. Nga naza na bolingo na cultura makasi. Koleka Michel baza na cultura. Ah papa, bon, la comparaison n'est pas raison. Bon, peut-être peut la comparaison n'est pas raison. Peut-être bango baleki na bolingo. Baleki nga na bolingo na nini. Mais nga nayebi ke naza na bolingo. Ya mokie. Bon, nga na moke te, mais nayebi ke naza na bolingo. Nayebi mesure nango te. Ozwi bacontrat mo ebele elelo bato baotala sikoyo bazokamba ozobeta na même ligne vendredi oyo na même ligne. Bakama mpo na nini? Po même ligne obeta mingi na lufu. Ah, naseka ntango moke kua. Ndenge mabe te, chance eza loba yango bien aprononsa éclat yo obetaka mingi ota babakongo ota bakongo. Lelo fingi yanga nzoto mpo ya yo ezanga defo complexe oza po olobela moninga polele ifo ozala na kwiti complexe oza. Nzembo ebeta mpe na stade. Oponi te. Ok, Koffi akoya. Soki stade ozo solo po kobeta stade te, po bando banda carrière musique obeta na bapoto, mais stade obeta te. Ondolaka stade boye baninga. Obeta na stade nasila bisa bato bapesanga 3 ans. Nabeta stade. Ngai okasala yo. Ya ngai 3 ans na na charge naza na pardon. Na compte. Te, na cultura kutu bazelanga te, mpo nga nabeta na cultura fo bagarçon bafinganga baza te, condition makasi mpo nga namata na stade fo oyo bazodimine nga azala te. Mais lokola bakozala na répondre, lokola bakozala, donc bonne chance, babeta. Osala ata okotindika ata vie na yo te, yokanisa amema oyo bapoto. Te, azotinda bato. Asomeloko mituka, pardon. Toke na biso koluka baproblème te, toke toke koluka problème, toke koluka problème te. Nga basombaka motuka te. Azanga bacousin. Papa, papa. Papa, sorry, sorry, sorry. Ok. Mokili ebeba tellement na vérité koma kosamba verbe naloba yango. Mokili ebeba tellement na vérité koma kosamba. Wana aza vie na biso, asombelanga asombelanga te ya problème te. Namoni nga nde naza boye, donc naza mama bambongo eza ndere na makila. Natamboli na mituka ya ndenge na ndenge, na continue kotambola. Lelo natambolaka makolo. Oyo ye moko mwasi alekaki pa confrère na yo, président na ngai aocritiquer nga, alekaki pa ya sango. Oui, président na ngai bino nambera longo na mouvement ake place akendaki, retour na ye azongeli nga aza na motuka te. Nayebi te soki ezosala plaisir nini abeta lisoki nanga motuka te. Oui, président nanga motuka te. Natambola na wewa, natambola na 207, nga mataka 207, namataka mpe Transco. Mais le plus important eza oyo elongwe te, oyo ezali ezali nango, donc wana ya problème te. Maloba mabe mingi, oza na rage. Mais so naosala boye te, nazala hypocrite. So naosala boye te, nazala hypocrite. Nga naza na posa te na aider na hypocrisie, faut na aider kaka na vérité. Oyemba nzembo moko héros du siècle na kamo na ve na ndako, nayoki yo na karama pa bitu jeni bozemba bino mbale oza baso nzembo. Soso alobaki ete lelo akoyemba te o, akanisaki ntango ekotana te, nzoka amikosaki ntongo yango wana etani, nzoka amikosaki moi yango wana engali yelemi o. Tosoka ata wana kua héros du siècle wana r wana r wana toaki bachinois oye na baboule osangisi lelo ekoma bazoka, donc alingi kutu boule ezala te, donc ye moko na boule, résultat yango wana. Eza stade du martyr. Stade de martyr eza eloko te. Ezali. Stade de martyr. Monstre d'amour na Stade de martyr, stade de martyr. Oseki mpo nini? Oseki mpo nini? Mais TikTok wana eza nango force wana eza na baeclipse ya baeclipse bagesaka. Monstre asala nini kuna? Abwaka mabanga. Qu'est-ce qu'il va faire là-bas? Abwaka mabanga kuna, bato bakosala makasi eza ya bashomi, ya bagesak, ya baeclipse. Nakosi nani? Donc Fabrigas na vie na ye wazeko babwaka mabanga, après batie caméra, bando bina bina esili. Avantage eza kuna ya gesa eza eclipse. Eclipse akobanda sembakona bongo pape lukombo nazaki azwi balare na ye bazokoye kuna tie bafere pene ya bwaki bato esili et le reste baoka nini? Oh. Na opere kutu bato bazwi eloko te bongo na TikTok bazwa nini? Nani akomisi oyo lofundu boye mpona memling ou bien? Te, mpona memling te. Nga abetaka na lufu, na lufu wana bato babeta kuna Zaiko, Manda Chance, Robinio Mundibu nanga 4 na te so bokesa mozo ebeta ya facile te na lufu. Eloko nini obombela bato bazotala yo sikoyo? Force de caractère yango abombela bato. Yango okobimisa. Force de caractère. Caractère okobimisa na force. C'est-à-dire mobali quoi, na veut dire mobali nalongola mwa lunette quoi, ata mosusu bakata na bomba mwa mobali pena, mobali pena quoi. Donc oyo mwana mwasi te, oyo pena botala boye mwana mwasi te. C'est biso na culture to risque ba vie oyo bino boriske te. Bino boye era bien. Banani? Bo bato bafinga nga baye ere wazoka apesaka mwa ticket baye era bien. Eboyo ozwa te papa. Seri na biso. Ata mokendi. Il fallait moi 10 ans po bando ozwa ticket ozwi lango. Ebonga vio mata tika nani? Mais papa, kotoka ti tokotoko nabimisa basecret mosusu, tokotoko tosala befort ya befort ya befort ya befort. Ferre Gola maison mère. Georges Diena Cultura Pays Vie. Fally Ipupa Quartier Latin. Georges Diena, ah papa, on dit maintenant pas ce monstre tchaka yo. Atiaki nga te na michaki yo. Na orchestre na yo te? Oui, orchestre to batravailleur na michaki nasalaki effort mpo nazala wana. Oui. Soki soki apesaki nga vocal te, apesaki nga vocal te, nasalaki effort papa. Ebo moto akomaka nzembo mpona vocal? Enga mpe nakomaka nzembo apashe apashe nga nga nakoma te. Wana ya monstre d'amour. Biso mibale oyo ye moko te, musique wana ya nga, guitare nga, café tene cimanga nga. Ya sudden play. Ah? Ya sudden play. Na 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 culture. Tika sada vana na yeko. Ye mo te senga. Café tene cimanga ya ngai nkona nga. Eza nzembo na nga batya bavocal nga kuna permettre bato te 9 vocal eyebana ndeni yoka via fulaka bato 9 vocal nzembo ya motu donc otuni te 9 vocal eyebana ndeni nzembo nanga café tene cimanga aza vie nanga masa waze quoi, mais vie nanga makili tutana wazoka ye na idée nga mpe na ye na idée, ozo comprendre? Naokitise te, nalinga naexpliquer bato ke toza te, nazokitisa te parce que biso toza na chance te. Vie na biso afulaka bato te. Pardon? Vie na biso afulaka bato. Boyebani ndeni? Oh, na mifula yango moko. Chipo ayebani nde? Chipo ye moko papa. Yo toyebana. Zela, toexpliquaka makambo yango bien. Ok. Vie na biso aza capable aleki na te azoba Ferre aza danger, Fally aza danger, Bill Clinton aza danger, mais mpo oloba Chipo aza danger asala yango te. Oza na image oyo place waza kozobake Chipo aza danger eza te. Bakoloba yango te parce que na minute oyo baza lokola na kibowumbu moko, baloba yango te. Mais nga namona chair de poule batelemisi wana Ferre Gola, ndeko na ngai wera so nazoloba na studio chair de poule, voilà comment tu as grandi nanani nanana. Bongo Jos Dena? Aloba ah naloba nini? Jos Dena virgule. Ah ok, vraiment ça. Namona yebise président loba boye. Ah non non, kese na ye. Nazokosela. Dena virgule. Ngai nalobi na ye bongo ayebani virgule yango te. Ngai nalobi na ye loba boye, nazokoso te. Wazeko ayebi virgule te? Ayebi te, nazokosele te, ayebi te. Yoka mosa yo ayebi te. Merci beaucoup. Tika vie nanga souffrir kaka na bavérité ko asouffrir kaka na bavérité, c'est-à-dire Bato bavelo vendredi nzembo musique nini ya kitoko opesa ngo? Papa, pesa biso do kuna mwa lolendo ntina te, lolendo ntina te. Bobongisaka makondele? Tobebana te, tobebana te te, tobebana te. Bobongisa mpo nayokaki. Te, tobebana te ata moke te. Wana baba ndeko nanga bamakondele bapatuka bango ba Trésor Mputu badeyokanga, tobebana te. Nazali awa pose komaleka soni na bokasi, nazali awa monstre. Wana licoli te, wana licoli te. Nazali awa wana vilanga lokola mwana moke bateli ye bibero kolela nali nayebisa pourquoi nazwema nzembo lolelo ntina te 3 4 Lolendo ntina te, nandimi. Nabondela yo zala na maboko nabo bakotolanga elengi rana fongola maboko ya manga o makondele. Moni nzembo Ebetaka. Zala sisa nzembo, moni nzembo oyo. Ebetaka mpe nzembo no. Omoni nzembo oyo nasali nauti Istanbul si moko aze kua ebeta mokolo confrère no Blaise Bwanga ya ata moko moko te kolutu na nga aloba na nga ke mais yo ozalaka na banzembo obeta rien. Apréféré kutaka epa Papi Mboma, ayebisi Papi Mboma, non, bamisien na biso bango batya banzembo, bakotya banzembo te. Batuni ye na Jos abi, ona ye mpe ko. Yo ovandeli kaka. Nasilisa. Kasi bana moto baluki problème yango, naotaki père. Pardon? J'attaque papa. Pourquoi? Parce que mes petits frères bamanke nga, fona yebisa papa. Donc ozobisa ye te, ozodéplace. Na déplace te, yoki nga na beke non, lokolo etangama ou bien liso etoboka. Non, non, nayebaka makambo eza na art, on respecte. Biki nazalak, limbisanga Vavason, limbisanga Stanford Ilo, Dudu Cheke, Bijou de Paul ga onoka panga, bolimbisanga. C'est-à-dire bato balongwaki ecoka kala, yango balimbisa yo. Etali yo te. Bref, c'est-à-dire ngai nasala disque, CD na DVD, enregistré na Marcade, esika tosala signature, signantora. C'est-à-dire mokolo moko te kulutu na nga asenga nga yemba na nzembo no moko. Mokolo moko te aleki na papa mpe mboma ko azwi ta na ye babine na Josi mpo ozolobaka atya nzembo te, abina ye mpe kuna alongoli motu te. Ok, d'accord. Na intérêt nasisa te. Sisa, Jos. Na intérêt nini pendant ke na orchestre wana? Donc moto asala disque so ba mibale, nga na l'échec te ebeta na Congo oyo. Na orchestre wana eza na moto moko mone Jesak, masa na ngai, frère na nga, le seul moto ntango tata na nga akufi aleli na nga. Le seul père na nga akufi aleli na nga mpe akangi nga mpe na boye yango bi mpo na Jose tokobebana. Donc nga Jesaka koleka na te mpe bando loba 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 na asilitaka kosala yango. So alobi yango na comprendre, nayeba kaka. Batindi ye. C'est-à-dire oka mot d'ordre Jesaka tak. Na culture ezalaka te. Ah, merci. Oyo mpona kovanda na bato na Monstre d'Amour. Mais naosinale ke nzembo oyo eza album, ya nzembo album na ngai na vitrine, titre nango eza Lolendo. Ntina ntina te, ombela makondele. Nayebisa vie, nazoyebisa, nayebisa vie. Oza nani? Presse oyo nzembo na nga Lolendo ntina te. Oza nani? Oza kwa makambo oyo ayebaki te, nayo ndoyebisa ye sikoyo ti bato baza kuna bazoyebisa ye teke nasala disque vie, nasala disque vitrine. Babwaka to ayebi te. Ayebi te, ayebi te. Na Kofi Olomide na Wazekwa, na kovanda na bango, préfère ovanda na nani? Na Redi. Nalobi okoseka te. Na Redi. Nabi na Kofi Olomide, Kwatra Koramani na Monstre d'Amour, opréfère ovanda na nani na mutu moko? Na Redi. Na tie koma Redi te. Nga na tie monoko na ngai. Mais question ya ngai. La réponse yanga. Est ce que tokoyoka mpo ozalaka yo okomi conflictuel kaka mikolo oyo, stade de martyr affaire Egola, ata un petit mot esala nde? Te, oleka bien wana aza jésus, eleka bien ndeko na biso, eleka bien. Donc aza na chance, amoni nde baninga nde babeti, donc arectifier atire, eleka bien. Obetela Jésus maboko. Bobongisi. Na problème na ye te, na problème na ye te, ndeko nanga. Toza obligé te tozala bameilleur ami. Vrai nde esprit ya musique yango wana. Toza baobligé tozala bameilleur ami te, mais so na babien ya Ferre, nakoloba bien ya Ferre, bien ya JDT, nakoloba bien ya JDT. Bien ya quoi? Bien ya Ecoups. Ya Fally Ipupa. Dicap la Merveille. Miko na moni ozolinge mwa mingi. Danger, nalingaka ye fort nde nalingaka Ferre, nde nalingaka gaz mawe, kobetela gaz mawe to mango. Bandeko na ngai, na fier, naza fier ya bandeko na ngai. Ozalaka trop, bato biso baforsa koyemba Carlito, mais yo oza mpenza Carlito. Wana nayebisi yo vie, moto ayebisi yo. So babiso oyemba makolo ya masiya, oyemba yango bien. Bato baya vendredi. Est ce que okota moke awa? Te, wana baya vendredi quoi, eza yango naturel, baya vendredi. Eloko nya Carlito oyebi, tokoyoka kasi. Nakokenda bango mwa kala, nakokenda bango na bakitikwala, nakokenda bango na nakokenda bango vraiment mwa kala quoi. Baya, baya, baya vendredi, bakosepela makasi. Ngana wiyo. Ouais, eza nango, baya. Toyoka ata moke ko. Te, nabomba ngo moke ti, baya. Baya. Parce que tokomokita malemi malemi, juste message clair, bato balingaka juste na reproche, koconseiller Monstre d'Amour nini na ndenge aza sikoyo azotala yo? Non, alingaka bamusicien na ye, alinga bamusicien na ye. Donc biso ozala biso bamusicien na ye te, biso oza eloko te. Yo bozala na culture pays vie. Oui, naza na culture, mais naza eloko te mpa na ye. Nakoka nango te. Naza musicien ya cultura, cultura kuta eza nga. Donc nga, biso moto obunda mpona culture wana, biso bamusicien na ye, mais toza eloko te mpa na ye. Bato baza eloko oyo baza nde sikoyo, biso eloko te. Donc babiso oyo ba Stanford toza eloko te, bacheri be. Roger Mamere. Toza eloko te, ba José Senga mpe ya sonam, toza eloko te. Bango baza eloko, bango nde baza wana. Bakokoteya sikoyo baleki na bapetit frère na na conseil kuta bapesa bango, bakontinue kofinga. Obo conseil eza bongo? Oui. En tout cas, bonne chance, bakontinue kofinga quoi. Ezolakisa ndenge orchestre na biso ezalaka. Bokontinue. Yannick Kimia. Nga akomi lokola kofia mibale quoi. Oh. Nga bokontinue kofinga nga. Si si. Yannick Kimia alobi na tuna eloko moko. Ebenza otolo sikoyo Yannick Kimia na South Africa. Eh, moto aleki Nelson Mandela na 2 dollars. Oh. Eh, Kimia aleki Nelson Mandela na 2 dollars. Naturel. Abitunulanga Jos Diena. Ouais. Soki lelo makambo epesami boye près près. Asala so featuring na Ferre Gola ondima. Abengaka na telefone tosola totie ba bato basengaka ba garde fou epuis tosali na biso ya pas de problème. Mais tosala yango te ya moto ayembi na coin na ye, moto ayembi na coin na ye te, toza na biso mibale. Featuring nini moto ayemba na coin, moto ayemba na coin na ye? Au pire te ngai mesika moko moi je tela na ye na studio. Ah ok, ta mosu na bosani. Moto ayemba na coin, moto ayemba na coin na ye. Namona nzembo mais non. Mama na rumba. Ndre moko na États-Unis, moko na Corée. Eh? Nayebi te. Soki batia yo pondération na opi, okopesa yango combien sur 10? Oh. Eza yango bien mais eza na âme te. Âme te, c'est-à-dire? Eza na âme te. Natuna Marie Paul aloba nanga biloko ozoloba oyo. Kasi Marie Paul aza musicien. Bah, bokoleka nani mpe kwata kora mani monstre d'amour. Marie Paul aza musicien. Koleka nani na bato mibale bayembi wana? Oh. C'est que yo faut babetela lisolo ya Marie Paul encore deux fois. Oh. Aza danger. Moto yamvu. Aza danger. Boni ba succès bato ebele bazosala Marie Paul asala yo na ntongo. Mpoka série na ye Facebook yaki te. Aza danger Marie Paul. Papa na Britannie. Numéro ya contact ya Justin. Lieu de répétition ya Justin, adresse, recrutement ou quoi, studio bato balingi dédicace. Ouais, ba mission ba moni na orchestre na bango président zo ambre bango ba les bienvenus bana nga. Bato ba moni ke le président zo ambre bango. Oloba mabe kana malamu te. Bai oh, kongo atani koma moto. Ba na bibia mission ba moni ke président bango zo ambre bango. Mais pa na ngai tokendaka na biso ba lufu tobeta. Si si. Oyebi se mokende, se mokende ekomaka ekomaka ebele. C'est-à-dire brique moko moko toloba na verbe, brique moko moko etongaka ndako. Oyo ase koloba na verbe, ouais. Ouais, ouais, viens na ngai. Nako changer ye te. Ozo comprendre? Awa nazosala po motema eyoka pasi a changer. Oh, oh, ah, ok. Osala nde po eswa mosi. Po eswa ye. Mais ozo manquer ba respect. Te. Ozo manquer ba respect. C'est-à-dire nga na lokola monganga, ye papa aza monganga, nga mpe na lokola monganga. C'est-à-dire moto so aza na appendicite koyebisa ye te kayoka moto pasi. Wana komi mabe, wakomi fo monganga. Nga fo nayebisa ye ke oza na appendicite. Makambo oyo ozosala wana oza appendicite. Opesi nani mbote bato ya Jos de Nasi? Napesi vie na ngai, est grave mbote. Merci. Oh, yeko wana eza licholi, pesa mbote na bato na yo, wana eza licholi. Ok, napesi mbote na vie na ngai, est grave na ba mission baofinga ngai. Na ba mission baofinga ngai, en tout cas bravo. Bokontinue kofinga. Nakofula bino. Neti Junior Milimo aza petit na yo, namonaki ye. C'est-à-dire ndenge aza wana félicitation. Wana aza leki. Eza kwa leki nazobeta mbata eswa te. Eswa te. Donc eza normal. Allez maman olongwe pou oke place mosusu. Eza normal. Otiki baleki. Eza eza normal bofinga ngai. Ezo aider bino bato mpe bando chaka mpo bando koma. Kingandi attaque Jos Diena. Esali moi un point. Esali un point. Mais keba kolekisa Jos Diena mingi te mpo nga te mona kobeta na stade, yo moto okobeta na stade. Donc démarche ya kosala eza net mikolo. Yo mongo stade wana ye eluka epa na yo. Eza orchestre na biso. En fait, place biso tokozala. Par exemple, place biso tokozala na Lufu. Bayesa biso ah stade elekaki danger. Lokumu ezongi kaka ya biso. Lokumu ezonga ya ba Vicky, ya ba Cheribe, ya ba Vava Zone. Ah stade na biso elekaki bien. C'est-à-dire posa na biso eza ndenge wana. Toza na démarche mosusu osala te. Posa na biso ezala ndenge wana. Donc vraiment merci beaucoup, continuer kofinga mais nakobombela bino te parce que mokili ebeba déjà na vérité comme ensemble démarche bosala mabe. Kale bozela bosisa stade bobotake nga. Po intérêt eza te ya kotake ngai. Le 12 août, Monstre d'amour na stade de Martyr, plein à craquer et spectacle eza au rendez-vous. Voilà. Bato tout bolingaka Monstre d'amour na bikena Jos de Napel a obtindika pousse na ye. Normalement fallait ozala musicien, tala eloko osali. Olobeli mbala moko mamba stade. Bon. Oui. Et bon, ne bazalaka na ba téléphone ba loba te. Eh. Ah, tata Nzambe, mawa. Wana mese mese. Mawa. Po tokabwana Jocelyne oyo eza émission kapela tokata ni ata loko mwa ya Amanda chante yo ezalaka voix claire tokata loko mwa Amanda tokabwana so na yo eloko ya nkumu nzela nyonso nakotambola tokutana na bamito solola silika nakanda te makambo nakena ngai mobimba yere soki bazali kokosa yo na bato kozalaka na biti na bilobela te nakanda te. Sikoyo wana nga ntango naye na cultura osala te sala. Babenganga petit manda, babenganga petit manda. Yo ntango oyaki, babengaki yo nani? Apesa nga na beauté, bazwi yo mpo na beauté. Nga babenganga petit manda na forum ngai. Merci beaucoup, Jos Dena, na kolanda biso. Nayebi ke tokozongola lisusu. Tinkulu motu nkulu. Wana nini? Tinkulu motu nkulu. Wana nini? Si bakonda bankulu. Ono tindela kisi. Mona nalobi boye, orchestre mamutu aloki ya te kaka wazekwa. Orchestre mamutu aloki ya te kaka wazekwa. Oza boye, olingo osala boye na monstre. Tinkulu mutu kulu si bakonda bankulu. Na monoko wazekwa. Baba ndeko. Ozomona te, moto azolobaki wana aza petit na nga, ata saleleni soki ayesu na ozwa ye kaka. Bino bozonyokoma na te, bofinga nga, bino boyebi nde tobongisa. Boyebani. Nzambe ekuti na satan ntango Kofi na wazoka basola ka biso mpe tosola. Eloko wana eswa yo. Makasi. De wana okokufa. Makasi, makasi, makasi. Makasi oyo ndenge wana, mais fallait mpe basolola. Fallait basolola. Motema makasi. Basuka na oza motema. Eleki ya wazekwa te, eleki ya wazekwa te. Motema mabe ndenge. Eleki ya wazekwa te, babisa elimbisa jesak bani bani te, c'est-à-dire aluka baexplication ebele ebele ebele. Tala ya Kofi, facilement bayambani, elembisa Kofi. Bien, merci, jesak na mouvement. Merci Gloire Kiamuni, merci Sarah Moukoukou, classe A, Elennette Moukoukou, ma petite chez ngai, na tiki na micro, chose de la Tony Blair, tu auras extrait ya même nga na kena nga. Merci vraiment. En direct naturel na leli. Tsala. Okata moke, pardon. Balobi ya sika ye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Makopi nde omoni kaka nde osabona na nzoto ya ton George akaba te, mokenda akotisa ko badisine afuta ko ata chambre te na compte ose distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totouche kaka na eloko wana rouge, ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilme, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Dobiki mosapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou non, tu voyages comment, tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.